bientôt tout le monde pour tout le monde derrière moi si na yenga zo lela et puis bah bimisi derrière mon takala déjà il y a moi si est-ce que moi si pas obi qui calapete a publié il y a frère Moïse Mbiye nous surtout on a monté que tout comme la fin du monde oui et tout comme na tango asuka musicien moko yembi boye kalate to koyeba bango mama misala na bango ekobima polele kala mingi te kala te tokoyeba bango mama misala na bango ekobima polele. Félicitations basali na nzambe tokumisi nzambe ninge tomoni bolungu na bino ato lati veste ozoteya na miso ya bato si tomona deja nzoto no toyebi ndenge forme nango ezalaka olinga mwana mpo omonaki nini biloko bango baza nango yo oza nango te olingaki mwana mwasi wana penyeli na makanisa mabe ozokanisa nini tata na ye na mama ne bakokufa mpo otikala na bomengo omoni ndenge penyeli akomprendre idéologie oyaki nango miniti ya kotanga penyeli apanzi libala mpo na nini mobali ayaki na profit ya makasi alingaki ye na profit abalaki ye na profit mabala ebele lelo ezosalama mobutu eza profit alingi koyoka te famille ya mwasi baza bato ya bozwi alingi koyoka te famille ya mwasi baza na lupango ya monene soki ayoki kaka bongo ya koloba batémoignage oyo ebimi na monoko apenye lokolela kobeta mobali mobulu mboka nyonso kokende aza na mwasi na mwana mobali aza orgueil mobali alingi conseil te mobali asomba lupangu te mobali alingi vie de luxe basomba lupangu quelque part alingi te nyonso wana bande koboya kosomba biloko wana mpona nini mpo motema nezalaki babotola lupangu ya tata ya penyel mais pas ça. Mais qu'est-ce qu'il faut pour nani Mike Kalamba ça mon seul ensemble il y a qui c'est Mike Kalamba mais tout le monde a Mike Kalamba mon seul ensemble jusque là il y a ça mon seul ensemble Mike Kalamba mon seul ensemble yo commissaire mon seul ensemble Mike Kalamba imbela kolo nzambe na ngai imbela nzambe te ayimba kanenge moko na bawera oh asandenge moko na bajibe pas ça ayimba ka nzambe te mpona kombo Yesu soki moto azoyema nzambe atyeka lelo bolumbu na yo bokilo na yo ya mwasi ayebi yango bokilo na yo ya mobali ayebi yango basemeki na yo bayebi yango même na kati ya famille bandeko ya basi na yo basi ya bandeko na yo mibali ya bandeko no ya basi lelo bamoni bolumbu na yo même ozotambola na nzela biso mpe bainocent tomona yango deja eza mokie awa sikoyo te etikana tu na ye yo mokufi pululu yokanga esika ozali balingi nabakisela lisusu mpasi ya makasi kuna na sa mabele esika ozali effectivement na babakisela lisusu mpasi ya makasi oyoka mpena mpasi ya makasi lisusu koleka mon frère otiki basi ebele otiki bana ebele otiki mpe famille tala ebembe na oninga etie trouble ozomona bino baartiste vous les artistes vous êtes très compliqué ntango ozalaki na succès ozosimba bambongo mbongo oyo osimbaki okoki mpe kosomba lupangu okoki mpe ezalaka baéducateur ya mansi nzoka boza baéducateur ya buzoba toencourage bétise na bino topesi bino badiplôme de mérite ya mitakala topesi bino batrophée ya mitakalisation oyo bosali boganye 2020 eza na maboko na bino félicitations coup de chapeau tata pambola bino balobi Renaline Renaline coach officiel balobi biso tous abonnés na Renaline coach officiel bah image ya bien ceux qui ont fait au mois baptême au concert au mois loro moro boy kaka Renaline coach nde makambo Renaline coach nde masolo tous abonnés et simba biso
Renaline coach officiel. Il faut s'abonner à Renaline coach officiel. Ben voilà, très chers internautes, très chers abonnés de Renaline coach officiel. Merci à vous, hein, merci pour votre confiance. Nabi Bele Batumlagi Junior Daou. Ok, au Monanate pendant quelques jours. Donc, Nazaïna, moi, arrangement, moi, fait sala. Donc, ils ont vraiment affaire privée. Mais rien n'empêche, donc, tout le monde, tout le information. Toujours dans la chaîne Renaline coach officiel. Merci à vous, couple Rena. Donc, surtout à maman Renaline coach, hein, maman Rena. Donc, vraiment, on est ensemble toujours avec mon boutou. Donc, très cher internaute, par rapport à l'actualité, vous le savez très bien, Boyebi, donc, affaire moutakalisation partout, par-ci, par-là. Donc, dans ma chaîne, surtout, affaire moutakalisation. Vraiment, on va essayer de parler, hein, on va essayer de parler. Et puis, par rapport à quelques mots polémiques qui ont circulé sur Matin et Pouloulou, on va essayer aussi de parler avec... là, lui, c'est le pasteur Lité à Kanda, Donc, on va essayer un peu de parler sur ça. Par rapport à Moutakalisation, il y a pasteur Moïse, il y a frère Mike, le frère Mike Kalambay, et puis il y a notre frère... comment Michel Bakenda, et puis il y a Sœur Nabiso Moussoussou Oebimi, Sœur Eliane, donc surtout. On va essayer de parler sur ça avec Pasteur Lité Akanda, juste à côté de moi. Nazoé Mwakale, Pasteur. Bonjour, Pasteur. Oui, bonjour, papa. Bonne santé, Pasteur. Oui, Nzambe Nabiso ya Dikolo, Yende Mobateli. Azobatela pa Azobomba Biso. Malgré tout le monde en a pu kala. Nandima quitté que en 2020 tout le monde a la sous vraiment Nzamba sali biso ngolu to monani na lobi na Nzambe merci pe na bakisi na pesi libota na Nzambe bambote merci pour la confiance bopesa ngai merci pour na bandeko nyonso bobengaki papa oza wapi makambo ezoleka oyebi to yebite omoni to monite kasi mwana na ngai pe mobutu lokola tikaka ngai te alobi te aya koluka papa tobeta lisolo nayebi te soki ayeli mpe kaka makambo yango mpo nayoki mpe azoloba yango deja na baannonce na ye tika yawe Nzambe tata apambola bino mpe abatela bino bisika bizwami bino kozala a bonne santé na mokili. C'est Dieu. Nzambe nde mutu azosala tozala a bonne santé pe tokutana boye. Nakanisaki nakokoka kokota yango te kasi na ngulu ya Nzambe akotisi ngai. Napesi yo merci mama bana ebele, mama ya bikolo nyonso, mama ya mabota nyonso ya Kinshasa pe ya Kongo mobimba, mama Olive Lembe Kabila, tikana bakisa ete mama boboto eza lolenge na yo, kosalisa bato eza habitude na yo, koyokela bato mawe eza comportement na yo, Nzambe tata kanisela yo ya mingi. Na bandaki komitungisama mama yambika bato mususu me biso te na pesi yo parole te tika makambo wana papa tika bila chaque chose a son temps bakoyamba yo. Ok, vraiment so mama yambi biso esala biso vraiment bien likambo te papa natindi yo te oloba makambo wana nakufelaki avant nakota mbula sika kasi yambo ete nakufela na bande kolela na bi Nzambe awa bona ne yango ekoki nga na kolia nini ba musicien bavandi boye balobi bona nena noeli nini tudiaka liboso tokolata bilamba ya sika tokomela primis tokodia nsusu tubetaka no bona ne nga pe na bane ko réfléchir Nzambe bona ne yango ekomi pene na kolia nini Nzamba batela mama akanisele epazongisele ya mingi
na o mama salaki pona fêter bonne année kitoko. OK. Pe na sima ya kolekisa bonne année mama eko sala biso lisusu ngolu to pe faveur to kunda pe ndeko na biso Chiko Pululu oya kundaki malamu. OK. Ya ngona lobaki ete bisika nyonso bikizwa ngai na etando ike na kozanga te ko remercier mama pe ko boaka ba fleur na oya malamu et monani na misu tata apambola biso. Merci beaucoup touchant ces points là ya Pululu. Donc tomoni maman Olive Lembe aki ko pesa $10,000 na famille to mwasi ya Pululu oyo azaki reconnu par tout le monde, mais tomoni basi babimi bakomi owelela mbongo wana Pululu atikaki basi belé tomoni bazo welela mbongo bamisu bakomoleka na ba TV po kaka bakabola mbongo wana $10,000. Ce que tu dis $10,000 wana eza ya famille. Merci beaucoup pasteur. Maintenant par rapport à dossier auto soulevé à maman Live, mais tout le monde qui est dans matanga Pululu avec $10,000, mais $10,000 yo bimisa ba sekele basi mususa Pululu ba yo bima. Par là tu comprendre te Pululu akufi mais basi mususa ba bimina sima po ba wela mbonga Pululu. Elobelion. Merci beaucoup. Na kozanga te ko répondre na question ndenge mutu ne bimeli. Problème ko koti na minute on a mboka on a ko papolela ngo penza batu biebe surtout l'église. Na ko beta batolelo na papolo na nyati yo na konsi yo okota to hôpital. Boyebi ba artiste bien. Le lenge ba artiste ba se comportaka. Mbongo oyo mama apesi tope mbongo oyo mama amemaki eza mbongo oyo pona mwasi oyo azalaki na Pululu ndako moko ezalaki pona basi nyonso wana te eloko nyonso oyo bapesaki na famille lokola likaboto lokola lipamboli oyo mama Olive Lembe apesaki ezalaki pona mwasi oyo Pululu akufeli na maboko na ye. C'est-à-dire mwasi oyo azalaka na ndako mobali akufi yende mutu aheritaka ba avantage nyonso. La nanga na bokebi yende aheritaka ba avantage nyonso. Kasi ya pasi eza nini? Tangu bapesaki mwa eloko na kokamwa pe na koregrete basi mususu boya kobima boya kolakisa misapi ke o mbongo wana o boye na boye non pas jusque là. Pas jusque là. Mais c'est pas pour la première fois, pas ça n'a qu'à sauter. C'est pas pour la première fois. Bon, on est va gérer bon, maman livre et bien ça va désordre, mingi ça va trouble. Tout le monde a bien ça va trouble. Na ba artiste les losco, ba ça pour Lulu ni surtout ba yo ye bana pour na bon maman livre. Est-ce que vraiment eza busoba eza pe salité oyo basi ba kende ko yeba na pona mama. Tant mobile na bino azalaki en vie. Boyeba na kite pona nini. Falaki boyeba na pona mobali na bino. Eza buzobe eza salité. Bosanga na kite pona nini. Basi ebele bazana buzoba makasi ye papa Mobutu. Ah, on a regretté kala nanga na bokebi papa. Eza buzoba peza salité. Mobali tango aza en vie oyebi ete mobali nanga aza artiste. Mobali nanga aza vedette. Mobali nanga aza mutu ayebani eza moment oyo akoyebisa ye papa naza na posa na yeba mboka nini oyo bota bana po bapululu baza na bana tina bangola oh baza na bana tina ba Brazzaville oh mboka nyonso pululu akenda sana mwasi na mwana kuna faut qu'on profite moment que yo boti na vedette moment que yo bana na vedette faut que yebisa vedette net eza na basi mosusu bayebi famille biologie ya Pululu te baye koyeba on katongo mobala kufi ba misusu tomoni bango na podium
ye moka soki ndela na pakalomi na makasi pakalomi ngai pe na bota na pululu mwana yeyo ba mususu ba bimaki ne mwana mukolango mususu na moni azula na saisa ikuna saisa matisa pe na podium mwana kasi mwana pe ya pululu ozo mona longité ba bima na des autres na kamwa pe na regretter papa na moni ngo lokola neti bande ko biso mi pezo salate c'est pe on dit pas d'autres pas pe baza CP série baza série te papa basa batuté to effectivement baza sérieux parti c'est baza sérieux sikoyo lelo totala nanu te eloko mama ekotika totala nanu te ye moko mokufi abelaki pete ke maladi na ye eliaki mbongo nyonso ezaki akufi na crise c'est-à-dire mutu akufi na crise c'est que mbongo nyonso oyo akolonizaka ezali sikoyo totuna yo moko artiste mokufi pululo eloko nini yotikeli bana natuni mowei s'il te plaît papa natuni mowei sikoyo te etika natuna ye yo mokufi pululo yokanga esika ozali balingi nabakisela lisusu pasi ya makasi kuna na sa mabele esika ozali effectivement nabakisela lisusu pasi ya makasi oyoka pena pasi ya makasi lisusu kondeka mon frère otiki basi ebele otiki bana ebele otiki mpe famille tala ebemena oninga etie trouble ozomona bino baartiste vous les artistes vous êtes très compliqué ntango ozalaki na succès ozosimba bambongo mbongo oyo osimbaki okoki mpe kosomba lupangu okoki mpe kosorganize osangisi meme bana na yo okoki ata kosangisa bana te mokili ese eyebake vous les artistes boza ndenge wana boza bato ya kobota na tous les communes na tous les quartiers na tous les pays nyonso okende fo tika mwasi na mwana mais quand même faut kosangisa mpe bana ngo tala lelo basi ndenge bazobunda mama na comportement na ye obalaki mwasa muyanzi ozwaki mwasa moluba ozwaki mwasa mukongo ozwaki mwasa bangala yokanisi mungala na mukongo bakutani eza bitumbaka fo bundama mwasa moluba na oyo muyanzi wana ya bandu bakutani eza po bitumbe bima mutu nyonso azowela intérêt ya bana na ye ozomona biloko bongo eza kitoko te badésordre wana ete ya baoyo batikali na bomoi ete ya baoyo batikali ya vie biloko abongo eza kitoko te nani ayebi so okende mokili soko osali succès fo koma kaka na basi ebele nani ayebi so okende mokili soko okomi vedete fo bota na mokili mobimba biloko abongo eza kitoko te mokufi ngai nalobelaka bakufi nde naza bo nalobelaka mpe na mokufi soko obimela nga bimela ngai nalobeli yo papa eza kitoko te pasa donc yo lobela bawei mais toyebi basel bato balobela bawei eza mpe bato baza na kati ya monde bawei mais toyebi te yo oza vivant oui papa fo koloba omoni ntango nazolobela bawei directement baoyo baza naza contact na bango mpo nazalaka pa contact na bango banda pulu akufa toza na ya contact ayezoyebisanga bato nini oyo basalaki mpo ya kota mabele epuis bato nini oyo bakolanda ye na mikolo eza koya nani basaki ki akota mabele okoyebisa biso pasa pasi oyokosaka te wana na koloba te papa boloko sikoyo baoyo baolanda wana olobi boloko baoyo bakolanda mpo baza na mposa bayeba babenganga na telefone mpo oyo eza télévision babote ebele ezolanda merci bobenga pasa vraiment bobenga pasa na telefone mpo boyeba baoyo baolanda pululu donc kala mingi te mais parlons na makambo etali canalisation to mutakalisation ya basali ya nzambe lelo tokomomona yango ekomi nango donc ekomi nango eloko moko boye donc mutu tu akosala yango mosali ya nzambe nyonso tu akobima na mwasi mosali ya nzambe nyonso tu akosa mpe video na mwasi soki bazokushe na ye mais pasa komona bandeko basi bazodéplore bacomportement ya basali ya nzambe toke nanu na exemple nanu ya dossier numéro 1 ya ndeko na biso Peniel oyo a publié to a posté bamabe nyonso tu ya ndeko na biso Mike Kalambai ndenge ya beta ndenge nyokola ndenge asala makambo nyonso tu yo oloba nini par rapport basali ya nzambe oyo biso toyebi baimposaka bato loboko et puis
pasteur Mike Azapé donc Aza berger je pense après na église donc rolo banini par rapport ya mosala nzambe biso tout oyebi ayemba rapena pona lokuma nzambe mais lelo baye ko bimisa ye boye que asa mutu moko boye betaka basi lingara par-ci par-là lingara même basi ya basi alingara bandeko ya basi na ye okoki kolobani. Merci beaucoup. Omoni to profiter te lokola to yoki likambo pona basali na nzambe to banda ko critiquer bango to pe to banda ko loba n'importe quoi pona basali na nzambe baza basali na nzambe sengeli pe to respecter bango quand même malgré toutes ces réalités oye passé pona ba vie na bango ngai moko pe fona mi protéger pour peut-être un jour et koki pe ko komela ngai kasi ya kolobeza boyo ozalaka déjà to c'est la oui naza déjà na vidéo modèle wana soki to bebani na madame komona yango pe ya ko publier ngai comment madame na to bomona pe ngai ke ndenge pe na silikaka ndenge pe na silikaka mais ya kolobeza nini nzambe na ngai na nina lobela temi moko na kombo ya panique panique eye na réseaux sociaux eza nini na bana na nzambe bazokoka komaîtriser réseaux sociaux te na bana na nzambe bazokoka komaîtriser Facebook te to pe messenger WhatsApp to pe Instagram esika mboka oyo bato baza age moko te me bakomi baami ozolanda papa na maman bazokoma ami à partir ya réseaux sociaux esika oyo papa na maman to pe na mwana bakomi baami eza esika oyo danger eza ya makasi ozolanda po na ndako bengaka ye papa mais na Facebook boza na ye baami na ndako bengaka ye mama na Facebook boza na ye baami mundele asalaki réseaux sociaux mpo na nini mpo esungaka biso bandeko na biso oyo tokabwa na kala oyo totangi na bango kelasi moko oyo tovandaki na bango quartier moko to mpe na kati ya libota lokola nayebi nkombo na ye mobimba makiadi mambweni niclete nakokotala nazalaka na camarade moko de fils Masevo nameka nani kobeta de fils Masevo tokabwana 20 ans yango oyo okokomeka par erreur to pe par occasion omeki papa de fils Masevo mona pa de fils abimi otindeli ye demande d'ami ntango okotindela ye bokomi baami bokomi kosolola bokomi en contact famille ezongaka te sa nini ezongi kasi bana na nzambe ya lelo bakretien to mpe baklistu bazwi panique na réseaux sociaux ekomi place oyo ememi infidélité ya makasi nalobaka boye mobali oyo abima na famille na bino te mwasi oyo oyebi famille na ye te bokutani par relation na Facebook to na kiamitié moko songolo pakana mais kalamba ina peniel batika kuta en réseaux sociaux nazokoma bon ezali pena ke papa nde ya peniel abengisa ya beta concerne États-Unis baloge mpe Mike Kalambai na kati ya ndako na bango parla nde ayaki okuta na peniel alingi mwana ya papa mbogo eza na buzelo makasi réseaux sociaux bato bakomi kotinda na bafoto ya bolumbu na réseaux sociaux bato bakomi kotindana mobimba na ngai na Facebook to mpe na réseaux sociaux ngana kanisaki bêtise oyo nazomona na kati ya réseaux sociaux eza mingimingi bato bazosala yango eza bapayen oyo tobengaka soi-disant bapayen bango nde bato bazosala yango nasutuka boye naye komona bana na nzambe mpe lokola bana biso tozokamba
bango mpe bazosala babétise na réseaux sociaux nga nakanisi ezosuka kaka na bana nasutuka boye ekomi mpe tie epai ya bamikolo oyo tozobenga lokola basali na nzambe. Félicitations basali na nzambe tokumisi nzambe ndenge tomoni bolumbu na bino atolati veste tozoteya na miso ya bato si tomona deja nzoto no toyebi ndenge forme nango ezalaka. Ozomona papa bato baleli église na nzambe eleli endimaki te ke makambo ya boye ekoko salama. Est-ce que lokola papa ya Peniel abengisaki yo okende na ndako na bango pona baloger yo quelque part obeta concert na mboka mikili ya poto sibitima yo faut profiter olinga mwana po monaki nini biloko bango baza nango yo za nango te olingaki mwana mwasi wana Peniel na makanisa mabe ozokanisa nini tata na mama ne bakokufa po otikala na bomengo omoni ndenge Peniel a comprendre idéologie yaki nango minute ya kotanga Peniel apanzi libala pona nini mobali ayaki na profit ayaki na profit ya makasi alingaki ye na profit abalaki ye na profit mabale ebele lelo ezosalama mobutu eza profit alingi koyoka te famille ya mwasi baza bato ya bozwi alingi koyoka te famille ya mwasi baza na lupango ya monene soki ayoki kaka bongo ya koloba natya mwana mwasi oyo litoi atie Peniel litoi atiaki Peniel litoi mpona nini papa ya Peniel ambassadeur mpona nini lokola papa naza ambassadeur aprofite bandeko na ye bazwa bavisa bakende États-Unis ya ofeli ozomona makambo nga na bimisaka ekolukela nga mpe prison moyo bimisanga eza te tikanga moko nakangama na makambo na ngai kokota boloko ya innocence te tikanga nakota boloko na nga na ndenge na nga moko ndenge natelaka liloba nzambe eza mpe mabe te papa moto alobi vérité okote boloko na likambo nini makambo nazoloba na télévision kobanda lelo nazwi document officiel moto atindi nga na lobango eza Peniel alobi papa loba mponga moko deja sina panzi nteke sikoyo panza baoya mike oyo etikali toyoki soni makasi toleli église na nzambe bato totyelaki motema lelo tosuki wapi nzambe tata ya likolo lelo tokomi na soni ya makasi nakoleka nzela nini nakotambolela wapi pasteur omoni eloko bana na bino basali pasteur omoni eloko bana na bino basali batémoignage oyo ebimi na monoko apenye lokolela kobeta mobali mobulu mboka nyonso kokende aza na mwasi na mwana mobali aza orgueil mobali alingi conseil te mobali asomba lupangu te mobali alingi vie de luxe basomba lupangu quelque part alingi te nyonso wana bane koboya kosomba biloko wana mpona nini mpo motema nezalaki babotola lupangu ya tata ya Peniel. Mais pasteur na ngambo mpe ya Mike Kalamba mpe bakize mpe Peniel mpe abimaka mpe na mibali mpo ndeko ya Peniel ndeko ya Mike Kalamba akutaka na rotana ba 3h et puis abima soso ndeko ya Mike Kalamba bon quand même Peniel wana eloko lingi basala yo te kosala mpe moninga te avant longola potina liswa moninga longola mpe na oyo ya yo keloko na koyebisa yo mobutu biloko wana ebande kotinda Peniel asala bongo bino koyebaki te mpo mobali alekisaki kimobulu na ye elekaki ndelo mobali mwasi alobi nakokufa pamba soki mobali atie baconcert na ye papa omoni bamusicien chrétien soki asilisi kobeta concert bato bazalaka pembeni na bango soki deja sa sepelaki na mwana mwasi moko ayaki na concert akotinda deja mwana mobali wana beta deja shit ya nsima ayebise deja frère asepeli no makasi apres ndule esala nini tikala
ozomona chaque concert akobeta na pays wana fois la pena mwasi moko na hôtel oh soki Peniel abandaki kosala biloko ya bongo asali yango mingi te asali yango mokie par rapport à mobali asali yango le plus que mwasi. mais qu'est-ce qu'il faut pour nani Mike Kalamba za mosala nzambe ya kize Mike Kalamba mais tout le monde a Mike Kalamba mosala nzambe jusque là ya za mosala nzambe Mike Kalamba mosala nzambe yo commissaire mosala nzambe Mike Kalamba aimbela kolo nzambe na ngai aimbela nzambe te aimbaka ndenge moko na bawera oh aza ndenge moko na bajibe pas ça aimbelaka nzambe te mpona nkombo ya yesu soki moto azoyeba nzembo atyeka nkombo ya yesu wana nde nzembo ya nzambe. mais banzembo ebele biso toyebi Mike Kalamba yayemba mpona lokumu ya nzambe non eza mpona nzambe te eza mpona nzambe te yoka nayebisa yo banzembo nyonso oyo yokaka soi-disant banzembo ya nzambe yoka eloko na koyebisa kobanda lelo eza lisusu nzembo ya nzambe te eza na bamusicien chrétien moko baye mpo biso tobungisa sikoyo toyina musiki chrétienne comportement ya mwana na nzambe eza comportement oyo eza éducation kaka comportement na ngai ekoko teya mpe motu moko kuna na mopanzi kaka comportement na ngai ekoko ede ngai bato lelo baza desi nga soki namoni papa nasiliki makasi nalingi lisusu koyoka miziki na bango te na kati ya église na ngai oui nalingi koyoka yango lisusu te ebeta te po soki ebeti nazoyoka mabe na motema ezosuka ngai mposa na bunda mposa na swana mposa na swa moto non bien sûr naza paster nalingi koloba te lokola naza paster naza yuma elingi koloba te lokola naza paster fo moto amatela ngai na zolo elingi koloba te lokola naza paster fo moto asakanela ngai non ce n'est pas ça tika bilo papa mana papa na ngai fo toloba vérité eza nini oyo tokoki koloba comportement omoni eloko Peniel asali je vous félicite beaucoup madame Peniel naza très à l'aise très à l'aise elle a bien fait biso nyonso tozwi makasi ya koloba mpo na nsima nani na nsima Peniel biso nyonso Bible on dit ne jugez point soki mosala nzambe asala ye mabe tojuge ye. Merci pasteur. Donc toki na deuxième point au Italie frère Nabiso Moïse Mbiye nabite na bengi pasteur soki berger soki nani Moïse Mbiye oyo bato bele bando bengi frère Gege lelo lisusu yepe scandalisé babi ba mitakala na eza en cours bientôt to mona poto monde ya mwasi na ye ninga zo lela et puis babimisi de mutakala déjà ya mwasi est-ce que mwasi pa obiki kala pété azo publier ya frère Moïse Mbiye. Nous surtout on a que tokomi na fin du monde. Oui. Et tokomi na tango asuka musicien moko ayembi boye. Kala te tokoyeba bango mama misala na bango ekobima polele kala mingi te kala te tokoyeba bango mama misala na bango ekobima polele Mobutu tokomi na tango asuka omoni tango asuka tokomi mutu nyonso fo babimisa ye na mpwasa mutu nyonso fo bima na polele omoni ngani naza boye ndenge navandi boye naza na telefone na ngai nazozela video wana ndenge bazelaka visa tozozela bana na nzambe nyonso na minute oyo internet eza satire mutu nyonso afongoli connexion tozozela kaka video wana lokola mwasi alobi ete ye mpe azobimisa ya Moïse Mbiye tozozela yango topartage susi na ngai ya makasi yango wana libota na nzambe s'il te plaît boluka video mbangu topanzapanza basambwa boluka video tosambwisa bango merci pasteur bosala noki botala na kati ya bagroupe
botala na ba groupe wana ya ba WhatsApp ya ba Facebook groupe boluka ngona na Instagram oyo ya nani mwana mwasango ya Eliane boluka ngwe koti déjà ekoti to partager to panza yango Eliane ça déjà oui au moins ba photo Eliane déjà si to panzaki Eliane déjà si to panzaki déjà Eliane to panzaki oui Eliane ça scandale makasi ah Eliane na nzoto yoza nango Eliane na nzoto yoza nango na boto yoza nango Eliane na kitoko yoza nango ah nzambe na ngai ah osana mwana na téléphone papa non l'action va photo Eliane c'est vraiment scandale d'autres monde na photo ya Eliane tout vidéo na ye ndenge aussi non Nathalie to ya Eliane na leli ah o Eliane yango yo nzambe na ngai ya scandale ah Eliane nzambe Eliane tokei wapi moi Eliane a izoto kitoko boye sambwe est-ce qu'on peut habiter yepe pe na o yepe aobwakela yeyo bazana yepe ndeni moko yeyo bimisa mama bimisa to panza to partager musala lelo to voni na banda lelo to kene misala te to zana férié là le 16 le 17 le samedi demi-journée na lobi dimanche na rencontre église te ka pona partager ba vidéo apparemment on dit ba sali ya nzambe bazozwa tente ya pona basi ya donc on dit ba basi pona ba beauté basali ya nzambe bazozwa tente ya pona basi te basali ya nzambe baza bato oyo mort apesa bakisi baza bato bakisi ya makasi baza bato oyo basimba bakisi ya makasi bakisi wana basimba nde soki ezosala bango bakoma ntina niveau bakomeli wana ozomona c'est-à-dire eza kisi eza bataximane oyo bakenda koluka nzambe sikoyo na minute oyo nzambe abimisi bango na mpwasa mpo ngonga na bango ekoki diable sikoyo fo asala oyo esengeli asala na temps oyo mpo na ye moko diable asambwa na bana na ye mpe basambwa mais pasa nous lobi makambo bakisi wana talisman wana tomoni ya pasteur Moïse Mbiye ndenge tout le monde ba photo et puis Eliane ye moi zo confirmer que ba photo ya to ba vidéo ya Moïse Mbiye ezali to moni déjà ba maramnyo surtout ya pasteur Mike Kalambai mais ce ko kamwa sikoyo ya frère Michel Bakemba otoyebi frère na biso nyonso to yemba na mutema mobimba ye o aye sikoyo abimina mwana mobali vidéo circuler nde babimina mwana mobali siko wana pena ba signe mwana ndengolo bi bakisi wana est-ce que ça bakisi tu ezaka ba sentiment no eza bakisi mobala ko bimana muninga na mobilité eza abomination pour moi na podium ninga yemba na ba clip ninga yemba Michel Bakemba konzima te azo bolanda apparence te bon nzambe komi na kati bon nzambe za lisu na apparence te bon nzambe apparence lisusu te okoremarke na poto bato bele basambela lisusu te na bapoto bato bele bafai na bandako mpona nini baza desi na basala nzambe bango bayamba kuna na poto mosala ya nzambe aya na poto poto eliloba nzambe makoma kosala babétise badesote moko kopanza meme ti bafamille ya bato ozomona c'est-à-dire comportement oyo mwana na nzambe akimi na mboka ya bapaye aye pai na yo mosala na nzambe aye mpe kokutana nango directement baye yo yango ozomona biso tozokoka kobaye bango te mpo toza mayele te en plus toza na eloko ya kosala te mais na poto to mpe na mikili ya poto directement ntango bamoni yokoya na makambo babaye ye mpe histoire mosile ebele baeglise ekangami ebele na bapoto babuki félicitation fo kobuka nga mpe nazoluka keleke sede na buka félicitation bobuka basede wana nyonso bopanza na bakasete na bakarte mémoire bosiprime banzembo na batelefone na bango bongo mikolo ekoya bokozalaka lisu na basuccès te boza nango mais bato basala ne succès bango wana ba Michel Bakemba ba Mike Kalamba ba Moïse Mbiye na banzembo na bango basala succès mais bato balandaka bango bato bamipesa mpa na bango okoloba na bango nini neti babandeko basambelaka pene na banzimelaka bango okoloba na bango nini baotala biso partout dans le monde mondimi ya zoba mondimi ya bindimandima na likambo ya kondima te fo kaka yo ndima yango kobanda lelo papa na yo ya molimo moyembi na yo préféré soki asali buzoba esengeli kobwakisa ye kobwana na kamwaka lelo bana na nzambe bazoloba
Eh, ngane na zabwe ba comportement papa na nga molimo na olanda ngo te. Ngane na zabwe, ngana yaka na yo kalido bananza. Mais non! On donne ce qu'on a. On donne ce qu'on a. On ne va pas me prendre ni. Nous kabongo c'est ba bêtise. Bandimi. Ata ba lobi lien nyambo allié. Mon dimi, lia bisanza allié. Bino ba chrétien, bino ba chrétien. Zomo na sonye bo meni na mboka, vous les chrétiens. Vous les chrétiens, na confiance na bino ata mokete na yini bino. Na yini bino. Église na pesa ngona suspension. Et va na bongo pendant 3 mois pour na moni pe église ko to sala na mboko te. Tu es traumatiser bateau, tu es faiblir peuple, tu es boma peuple congolais. Talasko buso banabino. Au moni buso banyoso bosali. Na loba ki mabeli eza mabela bakoko. Mabeli eza mabeli eza sacré. Yo muto zo ko manipuler peuple de Dieu. Yo muto zo ko manipuler peuple congolais. Nzamba yebi le lenye moko azo préparer pour tanda mutakala na yo. Na miso abato tanda salité na yo. Ozomona molimo na nzambe koteli mwasi mwasa bimisi ba secret. Molimo na nzambe koteli mobali moko bo publier photo na yo. Molimo na nzambe koteli mwasi moko bo publier olumu na yo. C'est très important 2022 to okene na ngobongo. Merci par rapport à 2020. Otie totie. Bomana ina boma yo to bomana toko bomana. Ba yembi bana rezo bomana ina boma yo to bomana toko bomana. Bloc Cadena année au. Merci Pasteur Bloc Cadena année au 2020. Mais Pasteur Esuka Wanate ndeko na yo oyaza artiste congolais au nom de Herman Kasongo Lelo Mutakala Naye partout dans les réseaux sociaux. Herman Otobi Yazaki Mobali Alibala Zaki na mwasi Naye o bazani na mikila poto mais Lelo Herman tomoni na basi ndumba Mutakala ne par-ci par-là un mot pour Lelo bandeko to ba seme ki yaye basili ki babiki libala ni kofi po Herman pe alinga ko ta trouble na kati ya famille na bango donc bazwiko to nini bazwiko to opportunité ya okabula sou libala na pour Lelo Herman akyo bimana basi ndumba moi un mot occasion ya malamu yango wana famille bozwi nzambe aza juste nzambe ayebi kobimisa mutu na mpoasa famille occasion ya malamu yango wana bozwi boyeba bokilo nini obini bokota na famille pe boyeba mobali nini oyo aza dini ya kokota na famille na bino ozomona apparence ndenge ebomi bino bikotisa kotisa na bafamille na melaka makasi mpo na likambo oyo sikoyo boye ntango yo olingaki mwana na biso ya mwasi mutakala na yo esengelaki kaka mwana na biso moko ya mwasi nde moto ayeba yango mpe abanda kosalela yango sikoyo ya pasi eza nini lelo bolumbu na yo bokilo na yo ya mwasi ayebi yango bokilo na yo ya mobali ayebi yango basemeki na yo bayebi yango même na kati ya famille na bandeko basi na yo basi ya bandeko na yo mibali ya bandeko no ya basi lelo bamoni bolumbu na yo même ozotambola na nzela biso mpe bainocent tomona yango deja eza mokie awa sikoyo oyebisangi eloko ya bongo okoyebisa biso atolati kitoko papa atolati soin ato ozosaparaître na miso ya bato ato outi poto bato baye koyambo na mutuka toyebi deja bolumbu na yo eza mokie awa wana bolumbu na Herman déjà mokie ndenge namonaki na télévision papa na basi bakomi koloba basilaka pamba botieke tala eloko yango ata sens eza naza na problème na ye te me nazopesa nde mateya eteya baoyo batikali papa kokotanga na bétise te eteya baoyo batikali eteya bango okoti na liste parmi bafilme ya chronographie oyo ya bacongolaise yo po koti baintegre na kati wana enan
aza intégré beta na minute au beta film ya pornographie congolaise okomona ye mpe aza na kati parce que motu nyonso oyo amitandi bolumbu na ye libanda directement bakotaki na film wana soki otali héritier watanabe kuna azali basala porno bazali neti na minute oyo bato ya porno babengi ngai ndenge tozozela oyo ya paster oyo nani oyo uti kotanga kombo nani bazozela yango maboka kofongama baintegre yango bakota yango kuna na kati bazozela presque ya motu nyonso sadi bato nyonso oyo omona bafoto na bango bolumbu memi basi ya bapaster memi bango bapaster meme bamusicien eza kuna na kati ntango ozoluka bafoto wana directement to ntango ozoluka bafilme wana okomona yango ya koloba nini eza toleli mpe toyoki pasi tokanisaki bozalaka baéducateur ya mansi nzoka boza baéducateur ya buzoba toencourage bêtise na bino topesi bino badiplôme de mérite ya mitakala topesi bino batrophée ya mitakalisation oyo bosali boganye 2020 eza na maboko na bino félicitations coup de chapeau tata pambola bino naza na bato mibale oyo nazozela bango maboko ya kofongwama ezala suwe ya motema na ngai kasi nayeba te na kokotela ndenge nini rythme sam yoka ngai le 16 ezalaki férié jour tata kabila mokonzi akufaka ezalaki mpe jour mama na yo akufaka mama na yo ntango akufi atika yo yo moko na mokili oyo ntango tomonaka yo tomonaka mbala moko mobimba ya mama na yo rythme misamu ye yo mari misamu asekwi esalaka biso kitoko eloko nini esala mama na yo abota yo yo moko ezalaki nini papa nini akomi vedette asali succès charisme mati alingi lisusu te mibali bakonza ye nde akonza mibali du fait ke abotaki deja mwana moko mibali bazokoka lisusu comportement na ye te nde basalaki nini rite otikalaki yo moko na mokili rite age okomi nango eza age oyo deja ya kobala mpe kobota mama nazozela maboko ya kofongwama naza na nimero na yo te nayoka posa na yo depuis kala mais nazoyeba te na kobengela yo ndenge nini nabala ye occasion mpe ya malamu lisusu lokola bande kosepela na peniel makasi namoni séparation kuna na libala peniel nazozela maboko ya kofongwama akopiblie ngai te kutu akosepela na zwi mobali oyo akolinganga na tanga pasi mpe na tanga bisengo mpe akokokisa posa motema na nga bami ya peniel soki bomoni peniel bopesa numéro na ngai plus 243 89 78 37 29 mama oza etula te mobali na oyo ya sira za ngai yo pasteur lite ya kanda peniel maboko yango na fongoli mama je t'aime gros bisous mama nazozela yo. Merci beaucoup. Donc, passe à annoncer déjà appel naïe, pas Peniel et puis rythme Samou. Donc, vraiment, Aza, causer la bino vraiment à bras ouverts. Mais pas seulement ma dossier, oh, il y a Moutakala, Basala Nzambe, mais tout le monde a Basala Nzambe, Bakomo Yemba, Batamokili Boye, homme d'affaires, le rôle là, tout le monde Michel Bakenda, Nakata podium, Nicolas podium, Azo Yemba, Abeda Chourou, Batutu Boyemba, Oyo. JB Boyemba oyo ba innocent Boyemba lelo Abeda Chou na basali nzambe bakomo yembela yo wana eza nini azo linga dominer poto mona komone koti partout eza bon c'est juste to eza rarake ye Michel Bakenda nde mbongo ala ndambongo omoni ba Michel bakuta ba mbongo te na ba famille ba Michel baza ba bola lokola ngai ozolanda bango bambanda déjà ko envie moni Abeda Chou azalaka zo bamba jibe mbongo pa mbongo na maboko ya jibe tondi alongoli jibe chapeau azwi mbongo wana komi ko sopa na kati ya chapeau biloko wana tango zo sala mokomona Michel Bakenda zo tala bi nzambe ngape mukoloni na Abeda Chou ko bamba mbongo boye poto zalaka to zo na kati église de réveil to zo toka maya miso zo tanga yo mutako yako bamba ta mbongo azato mona bana na nzambe zo ko simso ko la 500 francs ba 200 francs ba 300 francs nzamba alala kati ayiko kutana na Abeda Chou fara abwaki Yesu Abeda Chou matakata seni amati na minute oyo tokoloba lisusu nini.
Mais tout le monde a belle choix comme ça va tout Kizengi, tout le monde a comme ça Yaïda Kizengi, il y a comme ça JB Kizengi. Alors comme ça peut Mike soki nani Michel Bakemba. Bazaba sala nzambe te. Bazaba sala nzambe te ndeti ngai. Abeda chou. Ato yena mbongo combien? Ah pasta. So va aller au fantôme soit $20,000. Et l'autre côté. Et l'autre côté. Et l'autre côté. Non $14,000 non les na podium. Et l'autre côté. Et l'autre moi na mo sali nzambe abeda chou na banga ka mbongo te. Na mo sali nzambe. Oli ya le roi indate. Rien. Oli ya le roi JB. Rien na mo sali nzambe. Nana mo sali nzambe Michel Bakenda pe mo sali nzambe. Mo sali wana mo sali ko tia mo sali chaud. Ko tia mo sali nzambe te pembe na nga mon frère. Ko tia mo sali nzambe te. S'il te plaît. To bana ya kimia to sukisa na kimia. OK. Ko tia mo sali nzambe te. Mais tout le monde a aimé la ko tia mo sali nzambe te. Abana ko kosa bana na nzambe identité na yo munani. Kembe ko yembela be da chou. Soki na monio place zo yembela lisu Jésus. Ah na relation que Jésus za tata na ngai. Na ko démontrer mukolo ngo ko remarquer place nyonso ko mona o Michel Bakenda zo beta na église moko songolo pakala mon frère benanga na plus 243 89 78 37 à 29 tant na ko koma boko regretter na ko finir contre mur boko kamwa tata pambola biso. Merci beaucoup Pasta. Donc déjà nous chutons vers la fin de notre émission. Pasta était à Kanda. Vraiment, tu habites Lelo, tout le monde m'a colongo, le Ezaka, ba Marambwasi, Kato Ezapega, Yope Ongo Landape, ba frère Gege, tout ba pasteur. Nazala ka Gege te makole swingai. Na zwista pa tu na chemo pandina vanda pe makolo polele. Na sansu wana papa. Eza mabele ba koko na ngafona nyataka ngo boy. Merci. Moi Lelo ba moro na bato tout batali biso Lelo. Tata pambola biso. Yeba moninga malamu nini oyo koko vana na ye. Moninga malamu ayebanaka ke aza moninga malamu soka aza moninga mabe atabizale bombani suka nango ebimaka ba etomonaki bango lokola ba santu na mboka nzoka bango wana nde baza ba païen ba vina bango lelo sambwe na miso ya bato tata apambola biso alandinga na tango oyo apambola Mobutu. Merci beaucoup. Et puis chaîne Nabiso Renaline, on va s'embêter la paix pour nous. To bondeli déjà pour na Renaline parce que ngamoko sina boire déjà coudé na Renaline. OK. Na moni ba image qui toko na Renaline, na moni ba émission qui toko, na moni ba film bien, na moni pe ba théâtre bien na Renaline TV. OK. Beaucoup qui ko s'abonner massivement na Renaline TV pour